Affichette TV, Barbie Boss abonné, chaîne à Bambiaka, chaîne Evimba. Bouya, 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 na tuni yesi bakata yo bo s'abonner massivement yesi bakata yo et pas bakuluna na Juliette. Théâtre bino hein bino bata théâtre basine mi bali ba pede na balesi bien ata bino mo vraiment faut bobongo amte mais en haut là journaliste mon boye a se pays na na ngai gali atamba la patwa kande na zana arabe comme amen zwanga na mpende zumenga na mpende donc na ke ko linga yo ninga na mwasi o panza makolo bandola na so bando okota mi sapi bando singa si na sala ngote hein. Bino pena moko mbata kozwa ndese wa ngape aboyo journaliste mon boyo yem ninga na mwasi oyana opapolo mbata ozwa tay de to pousa na ku pembenite bino mtosa la ba je wana bosala ba jaba bosala ba ventir en plus non des abongo donc foyo kanon soni bino ba coach avant donc joueur beta na terrain avant joueur abe nani joueur bête en terrain, faut zoyer au luka au kataye. Ndeti kote on a outi na yoka a on a mona ndeti kote wana. Atabi no moko. Maramba bo. Journaliste msu aba outi ko bête dernièrement a na. Ah, combien journaliste on nani? Dernièrement a se na lema a kalaminte a. Boti kabiloko wana za bien te bino ba pede na balezi bien. Boti kabiloko wana. Bobongo la mitema. Donc na komo mo na Sodom na Gomor ya ngoyo. Donc na sera Sodom na Gomor nzamba bomaka mokili na moto likolo ya ba pede na balezibienne. Likolo ba pede na balezibienne nzamba bomaka mokili na moto. Na États-Unis kuna bozo kufa ebele Italie bo kufa ebele. Po anini bokoma ko permettre basi na basi babalana mibali na mibali ba babalana ezo hola donc elo mo boy ezo leka ezo lekela donc batu nanga mo non na otota la vidéo mo boy awa balaki si ya nzoyi nzoyi nga yebi nzoyi mafuta nzoyi tango milango et treta kat basela ngo ba malade bele bele mais nzoyi na mikuna na Nicolas Lelo nzoyi komo boma na États-Unis nzoyi ezo boma ekoti si et donc eza soke suyo et ça était virus moro boye et bomi bande ko na nga fin du monde yangoyo donc makambo nyoso oto zo mona oyo eloba ma déjà eza déjà koma ma déjà na ba bible le roi na apocalypse soki bo fongo li bible botali verset donc bo mona ngo eza déjà. Et ça déjà, il y a déjà l'Obama. Je suis comme une souka fin du monde.
fin du monde y a un goyo bat bazar au coup falo kola banya ma bana basi boromo bima na non na ba mbwa bana mi bebe boromo bima na ba nguma mon désert ko beba enzambe na ngai eh mon kilo tozo kende wapi tozo kende wapi peto komi wapi na mokili oyo don toye bate mokili aba tatata nzambe nzamba tsinda ki biso po tolingana ha mwasi na mobali mobali na mwasi nzamba tsinda biso te po ngaga ya tamba la patrona na na linga mninga na mwasi na banda olala e tona anda ko panze makona saka e misape nzamba tsinda te ke yo ndi cameraman na ngandenga za bongo abanda ozo mninga na e mobali abaluse na sima abando plaquer na sima jamais. Donc, fin du monde, Lola n'a pas fait le doué, batte Lola n'a pas fait le doué, comme il est à Wao et qui si déjà au tonini. Doué batte, comme il est commis. Donc, ma belle monde entier. Et dans Wana, ba comédienne, elle a besoin de soussou. Ah, bah, autre couf, on a maladie. Oh, bah, autre couf, on a la porte. Bah, oh, binobo tika liboza awa, na Congo awa. Bobon, on a mité, même si binom tuboza kuna na ba. Na bambora libanda bino boza na ba États-Unis ba France ba Londres bino mtuboza ba na ba Italie wana bobongo la mitema nzambe benza alinga frappé bana adon alinga frappé ba oyo ba sala ma be donc nzamba confondre bino na oba ba Ebola boeli biso ba sida boeli biso ba science donc Boeli biso ba maladie belé na mboka oyo ya Congo bino mindele boya bozwa ba maladie na bino ya mabe boya osopela biso me nzamba confondre bino boka esa ki COVID-19 oyo eoya ebo mapenza ndenge bino kuna bokufi bino mo bokufi nzamba confondre bino do bobongo la ba mitema na bino bino pe ba professeur avant non moi na classe fois zoa ezanana ya ba sezana ya mbali fo bo plaquer bango bobo ya mitema ba professeur bo komi boza ba pede ya makasi bino ba bo komi sa donc ba élève ba vewe na bino ya normalité bino ba donc boleki ebele bozo sa mabe makasi na Congo awa bozo mabe makasi surtout na Namboka libanda bozo sala mabe ebele na États-Unis Italie donc bozo sala mabe ebele bozo donc bokoti si donc maladie moro boye oyo ke etikala rozalate na Congo etikala rozalate donc batu bazo lela batu bo mituna bozo lelisa ba famille donc COVID-19 et l'élite mabota ebele mabota ekenda France mabota ekenda Londres mabota ekenda ba Italie wana mabota ekenda ba donc ba pays ebele surtout na mboka libanda donc bande ko na biso ba kufi trop donc et comment si ça na nga ya tamba la patona mi fois star posa roya na poto po pena ndo za bo pena ko no mo bo yo zala no na poto bi ke te na ben saga ya tamba ya na obanga na ngai Na yo kende ka be COVID-19 e yo zwinga be na kufi. Ya wana don Congo na ngai don na za fier na Congo na nga. Na za fier na Congo na nga na za fier ngande na be gala tambala patona na za fier pou na nga. Bino bo tala na nga don na nga le sibiente. Na ye binde ezalate. Po muninga na nga mwa si soro ye pe ndo ye pa na nga yo. Nga ya tamba la patuna ndo ozala. Bon oza mpenda bien, oza bien na sepeli na yo. Na don na koma. Oko monsa, nyoko sa misa. Pika ndi di kate zala na ngo bien bongo. Hey, pardon non, nga mbe na nga mbe na nga ye mo pe na ye pe na ko. Abi ga ya tamba te fongo la makolo. Na fongo la zwi pe na. Don, di kate na kweti na se na nga. Yo, ko tsanga ni ba plastique na binana e baby sa bino ba to bozo nzima ba ninga na bino basi ba ko tsa bino ba penya plastique na se eco baby sa bino na langue bo ozu mo ba lo na ozongi siko mutu o na posa o kende ka na bala donc moi o bote sa te po de donc si de donc ba mesa na de cha ko koti so ba go wan ya ba plastique wana e baby so matrice bino to bosa ba vie wana botika
bino batu bozo sa ba vie wana ba pédé ba lesbienne botika eza mabe mokile komi na suka nzamba zoya azo zwa ba oya malam na oya mabe tant bino bozo zela ki offense man fin du monde déjà ya ngoyo fin du monde ya ngoyo o bino bozo zela ya ngoyo déjà batu bazo kufa le kwa ba nyama parce que malade o ezo boma makasi ezo boma ya donc ya des gars. Nzambe na kande na na nga boye biakazanga donc au préféré na yo pena ko muninga na mwasi o adon apanzo makolo a ofi bana yo na dibolo biaka bete mbata mbata pe di tama pa ye motanga mona e na ba lesi bem su babanga ho mo pe pa pousa pe mena muto banga me ba ya ba te tipe baza o pou aya boya o pousa na o banga te yo sko ya ka na pool na ngai Mbato na obeta yo bobongo la mitema na bino bobongo la mitema bino ba pede bobongo la mitema na ba entreprise ba komi avoir ba zoyo fo ba yana nu ba beta yo avoir ba matisa o grade fo ba beta ono na sima ba komi so vewe mokili o to komi wapi tozo souk donc tozo kende wapi tozo kende wapi na ba pede na ba lesbienne na na ba fille oyo bambwa balala abango ozoko isa semas nini na nzoto na yo yo mwana mwasi kitoko batali opeke ozana o kitoko okoluka noko na omo be ya bien noko ana pe adon aplaka na pe bien me yo lika mbwa yongo nini akwete la yo na nzoto na yo aobwa kelo nini ponga yebi ke mobali tanga abimana mwasi aobwa maki de former mwana yo siko e ya mbwa e ke former mwana mbwa na kati ya libu mutoni bo chanze bo bongola mitema nzamba boma mokidi don bo mona be nzambe nda za likolo ana za kanda makasi aoye bate asani pa boma na mai aboma na moto aboma na mupepe don nzamba za na sort toutes les sortes oh ya bomela mokili nae ya touroyo donc aoye bate aboma biso ndenge nini po etamboli eza mabe bino ba pede boye ko bebi sa mokili bino ba lesbienne boye ko bebi sa mokili bino ba ta ba science bozo bima na batu na banyama bozo bima na ba nguma bino ba ta ba science boye ko bebi sa mokili mokili oyo donc le loto oyo ka kyao ba église zalaté toyo ranzambe asala donc ayoka ma wana biso na losambo nzamba yoka ma wana biso na losambo to bino boye dia na ba bobeta dia ba bora na ba église zalaté poto ba na losambe la wapi donc nyoso omokile zo beba mbatu ba bebisa mokili oyo bino ba mindele boye li batu ba science bino ba mindele boye li batu ba ebola bino ba mindele boye li batu ba sida bino ba mindele kaka bino kaka ba malade ebele nzamba confonde bino boka eseke o te covid 19 seko e na kini to kufa lo kwa bino me nzamba confonde bino nzamba amunene nzamba linga rdc rdc zambora o abila kan nzamba linga makasi me nzamba confonde bino façon de bo bino bo kufeli libanda mboka ezatende biso to to kufeli a nga kutu pona nga to sa roboni ba o ba lobi malade ezana mboka nzambe mo ayebi ponga na yebi penande maladi peneze siga bena surtout na États-Unis Italie bien siga bat bakufi roi banyama et siga bokufi lo la donc na journée mara bokufa c'est combien pour ni bino be faut bokufa bongo États-Unis faut bokufa bo pour ma belle ki mingi Italie faut bokufa bongo pour ma belle ki mingi bo bongo la mité ma surtout bino bana bata donc bata Italie batu ya France bat aux États-Unis bat à Londres bino bat à mboka libanda fobo beaucoup fois bon pour bon la mitema pour ma belle qui trop si bon permettre ba biloko bongo et salama bon bon la mitema na bino bon bon la mitema na bino bon bon la foma mitema mingi mingi na hotel mais la penda mingi non donc non lobela mingi base ya ya émission na ngai bo bongo la mitema bino ba lesbienne yo lesbienne oyebike nazala na sakanela bana batu na lekisela bana batu batan na lekisela bana batu na bebi sa vie bana batu bongo la mitema
tomi déjà na fin du monde yango ya mukola suka nzamba oya yo pede oyebi ke te ozanga na musala ozangi na elo rosala obite na bebi sa ba via bana batu okyo simbi kisi na yo okyo simba kisi no na Italie okyo simba kisi no na France osimbi kisi no na Porto obite kisi na ba pesi ora yo fo olala ha bana bata mibale o bebi sa ba via bana batu bongola mutema ya yo eza mabe. Yombe mwana mwasi oza lesbienne oke na poto ozuki sina yo obima kana baninga po la plupart ba pédé la plupart ba lesbienne bana ba kisi boza ba tibo osala bongo poti yo muninga mwasi te misagali atamba la patrona sako dominé ngai singa pena na koma tina niveau na bima nayo otandinga likola mbetu sako dominé nga poso dominé no ngate kande na zana nga beno linga na ngate fona ke pero luka noko mobo ya bien. Non, je ne suis pas un canon. Non, je ne suis pas un canon. Donc, non, je ne suis pas un canon. Je ne suis pas un goût. Et bon, je suis un canon. Je ne suis pas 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 un canon déjà. Bino bato bino bo dans bo ya na ba jema boye ya ba lesibe na ba pede to ye bibino makas surtout ngande na ba na timbela na bino po kande na lingana nga likata boye ndenga na lingala na non esa nga bien mais esa nga mawa esa nga passe na batu oh vraiment bon baby ça donc bon na rolo bande bon le satan surtout yo mwana mobali mabumo ezo vimba bino ezo ba beta ko ba plaka ko na sima libumo e vimba yo libumo e vimba yo ozangi moyen na tana kutu osambela nzambe nzambe sunga ngai na zwa mwasi na ngai na bota ne bana mais yo msala na yote na zo amninga na ngambali na plaka kai na sima na lala ye yo pe mwana mwasi na ta oke ayo ko tala te na zo mobali na ngai me bokie be bo za mayele ba fama ba on marié ba pédé to ebi bango ba on marié ba pédé ba fama marié ba lesi bien na makasi na linga kina bosa na bande ko na ngai nzambe ya makasi ke bo mo na rabo tike mo si na ona ndaku ozo nga baza kamara ne mo be ba ne ba kanga me ga isika mo ba vanzi oh yo mo kamara ya mo boy akebo na kamara ya na yeba e abeta ha e abima na ye abima na be mo si na pe na no yo so ke na musala. Il y a des gens qui sont petits. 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 Il y a des Azana ye yena ndako azana ye noko so abimia ke musala komi na ye matantine ba homa benge tati o oh, tati fiston o oh, tati nada ma pede bino o oh, bozo sala. Merci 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 beaucoup vraiment ming na bafani tout ya affiché tout TV hein bon s'abonner massivement na affiché tout TV bon zwa donc ba histoire bien donc et ça la bino ba bien merci beaucoup na boss na ngai boss patrona boss la patronne ba bi boss la patronne afi mon apopia ya mkolo ba bi yende makambo hein ba bi moi so pembe wa l'équipe bango donc yendo pesa makambo. Merci beaucoup na cameraman na ngai, merci beaucoup na biakazanga ba bi esika
Oh, merci beaucoup vraiment Lissousou na ya na nga mo mira ya sala. Babi moi soit mwindu, oh mwindu partout. Merci beaucoup na EFI central et boss ya makasi na États-Unis babi. Boss ta kuna te kuna ko ma bezo indi sa mokili babi. Merci beaucoup penza penza pena na ba yangai. Merci beaucoup na famille na ngai, famille Tamba, merci beaucoup na papa na nga papa Honoré Tamba, merci beaucoup na nga moko la patrona mi fa star. Merci beaucoup na bébé na nga Marco Sisi Bingu vola na lelo ya 300 yo pena mo boulou. Bosa bonne massive ma bye bye.